nde azana liloba ya suka e alobi bo bengana kabila peuple bo bengana kabila bino nde bozana liloba ya suka alobi ngonde wana wapi na ba election peuple nde azana liloba ya suka ezan langage moko diplomatique ya ke bo bengana kabila bino peuple nde bozana liloba boyoki te bango bako ya kobengana kabila te mais bino peuple nde bokobengana kabila Didier Rendex je répète encore Didier Rendex alobi boy ezan langage diplomatique ya kolobela ngo na Kinshasa Aye ko bisa bino peuple alobi boy bo benga na kabila comment alobi ke le peuple nde azana liloba ya suka il faut peuple nde azana liloba ya suka a manifesta sa a manifesta ka liloba na ye wapi na nani na ba election mais ndenga ba election ezate ba calendrier moko boy pito pale bo benga na kabila peuple bo benga na kabila yango alobi